C'est parti, mesdames et messieurs. Merci encore. On a tout le monde grâce à la magie et à la technologie. Vous avez appelé vos soins dans le tout le monde. C'est toujours tout bête à ma solo italien, ma solo politique, ma biso te dit bien que Congo est sa maladie, Congo est sa coloca. Bakisi nini Congo faut ezwako, Congo bika elongwa. Na passion yo. Toza nango, pasi Congo za nango, pasi ya ba Congolais. Voilà la raison pour laquelle toza wana kaka pona ko beta. Masolo ya mboka lelo tokobeta masolo ya mboka na mwana mboka journaliste munene ya mboka na biso Mike Mukebai oyo lelo tokomeka pour analyser la situation surtout ya politique l'actualité. Je dis bien que l'actualité c'est belle semaine qui vraiment plein d'actualité donc éviter tokobanda nini donc papa ya Rosia Kufi tolandaki awa bomesa gomba ke kolongola ba kaliko ya 5 bataki catholique bataki pour dénoncer la éventualité il y a troisième mandat il y a ndeko Joseph Kabila donc tokobeta masolo eza mwa mingi Zakari Bababa se soutient Moïse Katumbi masolo eza mwa epele tokobeta OIF audita OIF pe baote kosala wa tokomeka to analyser na Mike Mukebai après sans plus tarder mbote mona mboka Mike Mukebai mbote ndeko Ousmane oui donc to solo mon kel avant to bandana lelo na moni ndeko Joseph Kabila zo fêter anniversaire na ya na habité solo ko ça appelle à moi le monde c'est comme si ba Congolais bazo kipa moto ndebe bazo yeba moto te na lengeli ebe mbota malila mo lulu etaliye ya lulu ya mboka te namonaka mbala nyonso soki ekomi mokolo ya mbotama na ye bato yayikama mboka te ye moko nalengeli ye napesi ye mbotama ye namo to nabongaka kota efasi bon anniversaire nauti ya kozwa na etando eke bato batulinga yo likala Kabila te ngabi likambo eza kati nga na Kabila ya likambo bolingo te te nga nalinga ye to yalinga nga te nga alinga mwasi na nga alinga bana nga ekoki ye mpa alinga mwasi na nga bana ekoki likambo eza kati nga Kabila yali asa mosala mboka liboso oki ngai asa mosala ya tata mokonzi ya mboka asengaki bapesa ye ngwende yango bapesi yo osala misala mboka ekei malamu soki lelo oyo mboka ekei malamu te totio na pembeni nde mpe natuni nga abi ata baoyo bakoyembaka lelo yo bene te bakaka bolingo na seko lobi soki aza esu na bokonzi te bango bakolanda na nsima alengeli ye mbotama elamu mbotama oyo eza mokolo oyo akozongisa makanisi ne na nsima bolingo ya Kongo ezilekela ye mingi eza liboso ayeba te asa akokisi ngonga na ye eleko na ye ese esili mboka ya na kimia asa biso te lokola actif so bashuku na bimi na nzakomba etumba tete eza ko traduire nini na politique ola na lobi na yo boli ekobangisa moto te c'est par rapport ya bamen ya donc ba lobi ba menace parce que Angola France ba ça que donc a respecter d'accord moto akamakasi netumba ayaka te kotia katolo so beta kalikofi ba moko okingai beta pe abeti moto ikofi moto akwei okingai donc yo ngolo ba za wana nzakomba wana alati wa te alati yango pona biso te biso akobangisa biso te alati yango po bayi pona ba oya ngambo na ye po bango nde tango bayoki mako bakomobanga mosusu bakotika ye kala mingi te yango alati bongo pona otalisa bango te ngala ali kaka na on asili te awana ya kotalisa bato na ye po bato na ye mosusu bakomi komituna soki Angola basanga ye na Rwanda babi te bakolongola ye na nzela ya mandoki ndenge bakolobaka wana ebongo mokili ya France epesi makasi na bango mokili ya Amerika epesi makasi na bango Kabila kotema bakomi kobanga yango wana omoni abimi na nzakomba alati pona kobangisa bato na ngambo na ye moto asakana te biso eloko nyonso tokobanga nini na tomoni te pasi nini monyoko nano apesi biso te ezali wapi eloko nini ya sika eza wana oyo tokobanga donc azobangisa nde akobangisa bate bato ya ngambo na ye bato ya PPRD po kuna bakoki kokabwana bamosusu bakokima ye bakomobanga te yo basi bana bango so babi te lobi eyindi ekomi ya kokwana libulu bango balingi kokwana libulu bango bakopumbwa libulu te bakobaluka yango te yango wana ye esengeli alata nzakomba mpona kotalisa bango to te nano na kwai te nali mpo bobangi ya nde na ngambo na ye mpo makambo mako alobi epai ekopesa mpasi na motema epai ekotisi nungunungu na kati ya mitema
eya na ngambo ya kabila. Est-ce que eza bamenace? Est-ce que vraiment Congo toza menacé? Soki Congo mobulu ekoti awa ekosimba bamboka nyonso ya zonga. Congo ekotambola te nkita ya Congo ekufi ebomi bamboka eza zonga. Babite balingi mobulu te. Soko bamoni te bokonzi oyo ekomema Congo na nzela mobulu bango bakoya mpona kosisa mobulu. Soko kosisa mobulu wana esengeli te babengana moto moko na bokonzi bakobengana ye yango wana balobi. Soko oyo obengi yango menace etali yo gouvernement babengi yango menace etali bango communication etali bango porte-parole ya gouvernement ndenge asali akebi ti osi bapays voisin oyo bakomeka kosalisa ndeko kopesa espace na bango na bato wana balingi bamenace bio selon bango ndeko nayebisi yo ntango okoganga minda koganga bato bakoseka mokili ya lelo eloko moko oyo okoki kosala oyo baninga bakoyeba te ezali te mondoki oyo kosomba oyawa oyo baninga bakoyeba yali te okoki kosomba mondoki na Ukraine bayebi milingo bakobwaka biso babaki yaki ya mabe sika toyebi basomaki yango na Kampala na Uganda mpongo toyebi yango nini boyebi mandoki toko wana mandoki te oyo osombi bato bayebi te mokili makambo nyonso esalamaka mokili yebi yango oyoki ngai ntango bato ya Iran bakokosala basala arme nucléaire États-Unis ayebaki yango boni Amerika ayebaki yango boni tika ya gangani pamba mboka nkitese kufa budget ya mboka ya 4 milliards ya pamba kobangisa nini na koganga nyonso esengeli te basalisa bino nyonso kosenga tokoma mpe loboko ya kotandama okobangisa nani tika wana ya koganga ya pamba bato bakoseka oyoki ngai bango bato babomi mboka babomi mampinga oyoki ngai batika monoko ya pamba yango omoni te menda te mwa monoko kpakpakpaka sika ye wana te chef kitunda ke kotambola ayebisa bato te tokosalisa baponi kabila atindi mokanda bakopesa bato libanda mboka élection esalama donc cette fois-ci élection esalama yo tika ndeko kolanda bato wana te basi bakomi na suka oyoki ngai kolanda ni bango te wa babenga yango mangungu jamais kolonga oyo bana kisasa babake ma ya moto lokola ebelisaka safu tundu ake négocier est-ce que l'élection esalama na négociation memi yango tobi na yo soki otali mapono na nzela yango ekosalama to te bilembo moto etalisaka nzela moto akokende soki otali bilembo lelo mapono oyo kabila na posa kosalisa yango te misolo likambo te misolo ya oyo bakopesa na seni esengelaki te seni bapesa ye misolo te na sanza ya mwambe misolo 420 millions de dollars ntango otangi sanza ya liboso te ya mwambe esali sanza boni mwambe janvier te na août gouvernement apesa mbongo boni apesa 20 millions de dollars na sanza mo babi mpo tokokisa 420 millions esengeli gouvernement apesaka 50 millions to 55 millions 52 millions eloko moko abongo ezala be na 50 millions kokenda likolo mpo okosisa kopesa mbongo na sanza ya mwambe seni atindi misolo nsima biloko asengi bakomi kotinda yango ndambo mpo ya biloko ebele basala nyonso mbala moko te lelo gouvernement akopesa be 20 millions na sanza kasi mpe 20 millions yango bapesi kaka na sanza ya janvier na sanza ya février te lelo bapesi mbongo mars avril bapesi te mai 3 mois mai sikoyo boko basiko mopapono mengo boko bamonoko boko babela monoko siko mbongo nanga azosalela campagne ya machine à voter mabituka eza etambula baye kopesa baétudia machine ekuti ebloke tuna ngai azokoforce bato tuna ngai wana misolo na misolo ekomonana misolo oyo bakosalela propagande mpo na ngai yebi te na kati wana akokwa oyo ye akotaiba moto akotuna ye ayali te oki ngai mwa misolo eza na kati ya sanduku yango wana akosaka bino oki ngai kasi kabila esiki kokeba na ye akoki kolamuka boye ntango bino baye na polome ya te aye kosalisa yango ya mbangombango na bilembo lelo tokomona te te mapolomi tokokende na nzela na yango oyo bakopesa miso te makambo oyo ebele oyo batelemisi oyo bakosala te nanga kuna mpe pression kaka na machine à voter na ye bien que consensus entre bayi politique wana nanga eyaki likambo oyo libakwa monene mpo nanga akoma millionnaire yango azalaki nango na moto na ye oki ngai ayaki nango na moto na ye alobi mbalo na kokoma millionnaire masini bakoteka moko kama mine ya dollar 400 dollars nanga ekokisa biso awa
koto moko na kama mitano ya dollars 1500 dollars pour bâtir ba fonction yango wana yoki atelemi be machine lokuta yo pesa régulation ba lo machine ekangani te machine ye koto tuku mibale 20 000 machine ekomi na Nigeria bakoluka ndeka kobimisa wana ndenga moyibi po te yawo bato alaosala machine kuna mboka koyeba yeba kosala su machine te ntango oko machine yango ekokoka te lelo esi ekomi boyi na lisasa sanza ya motoba yango machine ekomi boyi balobaki te na sanza ya mine esengelaki eya soki koto mibale wapi yango te wapi machine oyo baba ete boya wapi yango donc bakongole baretenir non mamba élection tobetango te na bina yo eyali mpasi esengeli kotia bato moto yango omoni bamboka bazingazinga moni yango te Kabila na posa ya maponomi te mobulu ekoya kokota wa bamboka bango mpe kokota mobulu ekokota kuna bango babi te akendani oki ngai bango bakomondela kuna oki te bato ya majorité so oke na ndako ya Shadai na etando eke akoloba bango te so oke na ndako ovandi yoka Shadai akolela abi pwani bango bakokanyaka Kabila bongo Museveni atikali kwana ebonga abakisi ye moko ebongo Kagame atikali na ngwende abakisi be ye moko ebongo Sasu atikali pwani bango bakanyaka Kabila toyebisi ye Shadai te obite bakamini Kabila te tango toaki ba mike toaki na lisano moto sala babe yango fiko oyebi yango koko maleke fiko fio koko maleke epai na ye nde babi te yo te biso ya mboka na mosusu toyebi yango te fiko fio koko maleke pa epai na Kabila yango wana pourquoi c'est na rovanda nie azota makele de sous terre mais anda batiaki likambo mapono mikune pa bandeko ya diaspora nga na ebanga tukosala te oki ngai toyebi motuya ya bandeko baya libanda toali na makoki mpona kokenda bisika nyonso wana kotia masini wana lokola na États-Unis ndako ya mboka na biso ya na Washington ambassade yaka mwa ndako lokola ndeke boye bandeko nyonso bayi mboka nyonso bana mukili Amerika bakolongwa kuna bisika nyonso bali baya be na mwa ndako wana ya ndeke ndako ya soso baya wana poto ya bango nyonso topesa ngo kalati impossible eyaki ya koposa bokonzi oyo bayali bakoluka makambo babengaka na kona lokota efase prétexte bakobakisa makambo oyo ekosala te banzwa ngonga ebele mapono nyonso ekasi transition sans Kabila comme réalité na moni Moïse pe akoti na schéma wana te transition sans Kabila biso tokolobela yango esu te mako ansi alobi yango biso tovandi sui yango wana esi elobani biso mosala na biso ya na kati awa tokumbama topesa batata layiki makasi mpo eleko wana ntango ekokoma totia bene makanisi be na bandeko ya libanda te bamikili bapaya te biso moko awa tosala yango esi ekomi etalisami Kabila akomi na suka eloko kobikisa Kabila ya mpe moko asalisa maponomi ya pole ane oyo sanzo mobu oyo asalisi maponomi te ngam asalisi maponomi ya mabe ya bulu yeke ngam akobika be na likambo be moko asalisa maponomi ya pole oyo ekosala te bayimboka bapona moto bango basepeli na ye soki eza Félix Antoine Tshisekedi Faci ye soki ezali Moïse Katumbi Chapo ye soki ekozala mpe oyo kuna to mosusu oyo akoponama na esika nyonso ekosala na maponomi ya badepute provinciaux na maponomi ya badepute nationaux ezala na pole lobiko ne eza be yango wana lobiko ne be yango wana soki wana te ndeko basi bapesi ye mbela batindeli ye babi ndeko yokani moni babe Kabila nini Kabila kosi bato nini sika moto akondima ye lisusu aza te omoni akosi na kati ya mboka akosi bapoza soki bazwi yo batie kuna balesi yo mwa moke kanyaka esili bazwi batie yo kuna batie yo mpe na mosala kopomola mboka esili libanda kuna te papa kokosa ye te nakoyokana na batata episkope misi lokata ya senoko ya akamati yango sika moto azopesa ye susu litoyi ali te mabe yango wana sika ta alobi moto akoyoka ye te
balobi te ye soki alobi likambo boye kosala mosala mosusu même chez Kitundu bien qu'akene na moto akoyoka ye te bango bakozela bango na mosala soko basali bakozela ye te bakoyoka ye te. Alors Mike Mukebate olobi nono audit ya audit kosala mawa ya OIF basala ko audit na bango ba retrouver 16 to 17% ya ba enrôlé mais pas na ba principe. Est-ce que audit on ça crée quand même moi un peu polémique ba lobby est-ce que ba combien na suka ou basala audit on malamu vraiment yango na bina yo ndeko soki nangaaki moto oyo azali mpe na bwanya moto oyo ana limimia mpo na ye moko mpe mpo na bayimboka belalongo mosala oyo asali ya bosoto akosakana te bosoto asali mosala te batinda te ata moke te mawa okingai yango nakoyebisa yo nakolela na bayi opposition nakomona bango na bolembu na bolema mosala esengeli tosala lelo ya misala mibale bato batika kilikili po bakokende mosala liboso toyeba kolengelama mpona kosalisa batata layeki ntango bakoboka mbela na balabala mosala mibale tomilengela po toyeba kokanga nzela na bato oyo balingi koyiba bapona kokanga nzela ngo ba koluka batémoin tokozala bezo batémoin ngai moko nakokoka te faci ye moko akokoka te moïse katumbi ye moko akokoka te adolphe mozito ye moko akokoka te ekosenga te tosangisa makasi eloko makambo kosenga to banda kosola mikolo yango donc Adolphe aza na raison mpe mpo Adolphe aevokaki yango ekosenga mosala ya basanza eyebi po te totia bato oyo bakotala mapona na bisika nyonso nakoma bayo position bakolo bayango te baza district ezali mawa okingai mosala esengeli tosala tosala ndenge olobi bayi politique bazokipe makambo mosala wana te efale esalama korenforcer dynamique interne komobiliser mosala nde yango wana esengeli sana dynamique interne kotelemisa bayimbuka koloba mikolo nyonso koyebisa bango balamuka. Est-ce que tous en retard, les politiciens sont en retard, il y a aussi la moto, il y a encore 15 ans. Ndeko, ngonga ni nani? Kasi ngonga. Ya lokwa mo pepe. Eko kenda. Kenda. Okola muka, tokomi mokolo ngo. Ekoza mawa. To banda ngole. Voilà, mesdames et messieurs, en tout cas, tous continuer ba sujet na biso, na lobaki na wa toto kufila papa Fernand Ignace Mukendi, papa na José Mukendi, Radio Kufa, et créé polémique, Moussous Balobi, au roi Koulomba, salé arrêt cardiaque, on a des soucis, éviter mort, il y a papa na José Tata Mukendi, Azaï Kopela, d'autres qui m'a monté. Et c'est seulement sans amour, le bout du bousseau et l'ombre na biso et pas ali moli moni pe manakime et l'ombre na biso si Mukendi Chimanga akufa tata ko bela kasi ya bukonzi oyo moto ye komema ye na liwa ya mbango banyokoli tata mingi balongoli mwana na ye bomona mpe bakovanda ni ete bakomi koloba te tobetaki lisasi ya kausu te bakoluka ekosala tata soni bazwi ebembe batie esika malili lokwa soso ebima te tata akenda pata soko ya ebemba mwana ya kuna baboyi tata kuta tata anyokwami mingi sanza misato mpo na alela mwana na ye mpo takunda ye mokolo tata azokende okunda mwana na ye tata avandi na kati ya mutuka akomona nde pulushi bakoya bakobeta bato bamemi sanduku kobeta bango bato bamemi sanduku likambo ya soni ya nkele ya somo oyo abengi na lokoto ya français profanation eya lokolo okoki kokundola moto oyo akufa bilenge bakoki pasi wana te bazwi sanduku batie na se tata akotala pasi elekelaki tata bokonzi oyo moto ebomi ye bakomi na suka bakokenda. Voilà. Alors, on a invité en tout cas l'église catholique, nous avons bakaliko na l'église pour ça toujours éveiller la population que non, bakeba bazale payer
baboya troisième mandat ya Neko Joseph Kabila bien que la majorité balobi bawangani yango kino troisième mandat constitution bakino ali bokonzi encore bourgmestre Ngomba ye alongoli bariba ali bokonzi encore yoko balongoli awa bakaliko kuna na Lubumbashi ye moko Kabila alaki na kati ya Lubumbashi batie ndako ya Salomon Escadela batie yango moto babuki ndako yoki bango te babite likamwa eza mabe Kabila zaki yoki alobi atomboye mongongo yali bokonzi ya Nkongo makoki nyonso ya bulamatari oyo topesa bango po te basalela mboka ya liboso bakomisa yango makoki ya konyokola nango biso bango bakamati awa bakitambala na bango ya bapati politique yango batiaki yango mboka mobimba bakamataka mikolo nyonso biloko bozo bakotia bisika nyonso batata laiki batie eloko mpe batie na lopango na bango bourgmestre asali violation bourgmestre wana ye wana lokwa aka na poto akonyokwama ye kozwa mwa mosala ayebaka te mosala ekoma na suka akozonga na minyoko aki nango lokwa bakongole nyonso bakonyokwama abanza te aza na bokonzi ya seko akosala mpona kosepelisa bato eya na suka nango oyoki ngai nko bokonzi oyo tokamwa yango esu te tosi tomoni nko koleka oyo ezali nko nyonso oyo mpona kosisa yango esenge ete Kabila akende ma mpona plasike ye na bokonzi oyo ekotosa mibeko mpo moto akotosa liboso mobeko yali bato bana bokonzi basalela bulamatari na nzela ya mibeko bongo bato bayeba kolanda mena parti ya Salomon Idi PND esalaki nini nko asalaki nini nko na yo bango bakana Moïse Katumbi esenge te banyokola ye mpona bango ye ebongaki tete moko mosusu bate natiki bino bongaki aza nsima Kabila alanda Kabila te seko awa akenda nyonso bayi kosala mpona konyokola Moïse Katumbi bakosalaka yango nyonso baki kosala mpona konyokola bato bazongazonga ya Moïse Katumbi bakosalaka yango eza ya liboso te eya mpe ya suka te yango tolobi te mpo tosukisani yango esengeli te tokemana na baponomi bokonzi ya sika eya bongo tokobika na kati ya kimia. Voilà, en tout cas pour tout ça, on a souka déjà tout est qu'on a mis les 2 semaines passées à Zakari Bababa sur a chantier à comme soutenir la candidature à Moïse. Et elle est malade. Et pas Moïse Katumbi, il a bloqué mon aile. Est-ce que Azal est bien fait, Azal est bienvenu dans l'opposition? Les bloqués au Togo Sala, bafungoli yango mpona moto nyonso wana posa mbongwani. Ya liboke mpona kobongola Congo. Soki moto alai moto masumu ata masumu ne komaki motani ngola ayamboli masumu na ye alobi taya na lingomba mpona mbongwana esenge tofungoli maboko biso nyonso moto na moto ana mwa lisumu na ye nayebi te bamosusu bakoyeba te Zakari te tofungoli ndako mpona bana nyonso ya Kongo tokopona te soko toponaka mbe tokoma esika toyali te moto na moto wana mwa botau na ye soko Zakari aza botau na ye bato bayeba te libota ekondima bana nyonso na bana oyo babungaki oyo bakendeki esika mosusu oyo batambolaki na nzela mabe lelo soko bazongi tosengeli mpe koyamba bango. L'objectif est un des mots. Yango wana
po o nga kaka na kotatola malamu awa tango bato babate Zakaria ye nga na moni na musika ye te po mama oyo ya parti ya Zakaria alobi te biso nde toye pa Katumbi Zakaria tikali kuna ngambo ndenga na yoki alobaki yango na top kongo sima ya Zakaria koloba mais yaza nani yaza autorité morale à parti wa yango nga na koyeba te soki bango bakokeke na njani mama alobi Zakaria atikali be mokonzi ya parti na biso kasi ye aketikali kuna ya be autorité morale na koyeba te bulu yeke parti moko wana nde na ngai koloba o nga na yoki yango wana oyo likambo mama na alobi na moto na ngai te na moto na ngai nakoyeba te ye moko ntango ko bango nayebi te so akoloba akoyeba nza akoloba nini po awa bato asaka makambo moko mozunkele alobi te bango baye ngambo akatumbi te Zakaria abe autorité morale nayebi te soko Zakaria kuna bakadia mpemba oyo akuna batongolo misu bagangeli ye na même mama wana alobi ya Zakaria tikali kuna mama wana moto alobi yango ngai te mama wana alobi ke autorité morale ya biso atikali kuna biso osalaki lisanga tovandi toyokani te toye awa na ensemble yango nakoyeba te bayokani te na autorité morale nga nayebi te nakoyebisa yo oyo mama mokonzi ya parti moto ya mibale ya parti ya Zakaria alobi nga nakoti kati na yango te ekobima lokola te ngai nalingi te bandeko baya te oyoki ngai nga na moto ya liboso te mpe moto suka te ya ensemble na moko na kati ya bato ebele oyoki ngai nga mpe oyebi te na mopanzisa yango nga azalaka na kati te nazalaka zonga ya ensemble mais kasi yango na bi eya libota tokoki koboya bato te oyoki ngai mokolo ye moko akoloba sika te na ndimi kokende ata bato bagangeli ngai na ngambo majorité na kozonga nsima te donc eza bavie changeaki lokola parti politique nga nayebi te après quelques jours soki omoni ndeko na ngai ezaka bapasi yebi mikeleki nga na ye toswanaka boyokolaki te tosi toyokana tokoma kosola so namoni napesa ye mbote ye papesa ya mbote soki omoni ye otunani ye moko azoloba te wana ekomi tunani ye moko voilà mesdames et messieurs nous sommes à la fin tokocontinue tokota même na contact na mama bengani mama wana akoyamba soki akoyamba mpo makambo yango basali déclaration après quelques jours bachange na bango susu donc eza mwa mpasi merci na bino nyonso bozwaki bakoya kolanda biso ezalaki ya bino mwana mboka Mike Mukeba oyo tozalaki nde to wana lise tobeta masolo etali ya mboka comme d'habitude tobisana kobetani masolo si ya vraiment baquestion d'actualité eza makasi ya mboka na biso tobetaka na ye tosechangeaka na ye nde kaka toti koloma donc ye azali journaliste analyste politique proche ya rassemblement donc merci na bino nyonso une fois de plus encore merci na André Bombo merci na maman Anto Ngoma, merci na yo, merci na vous êtes tellement belé, comme beaucoup, je ne saurais pas vous citer merci na Pisca Swanga, merci na champion dans le montage, prochainement.